Biasala bolo. Azwi na ye nzungu atiki ni yango wana. Nzungu so natala kopesa nga retention na ye. Soki koto. Tension na biya. Na usala. Nani mbuta? Mbuta! Abaya! Sanswa. Yango moto mosusu soki soki aza na pongi, hein. Soki aza na pongi. Buzobi yaka trop, hein. Soki moto aza na pongi. Buzobi yaka. Ozo ozo oyaka moto aza na pongi aza kosambela. Nkolo. Boni? Nkolo Nzambe. Nkolo Nzambe. Ah? Te naza koloba. Naza koloba moni moto soki aza na pongi. Buzobi yaka. Soki aza kosambela. Mona buzobi za yaka mona ntango aza kosambela aza koloba oh, nkolo makila na ngai batela yo. Nkolo Nzambe makila na ngai batela yo. Mais par makila Nzambe batela ye mais eza koloba nkolo Nzambe makila na ngai batela yo. Sikoyo tala pondu. Nga nawuta mboka puisque nayebi ke domaine tata atika yango mais bana no telema nayebi te soki azala na rancune na nga pondu nyonso ekauki na nsima. Yo mpe bandi okuta mboka esprit ya kipondu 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 nde kipondu oza na ville fo kozwaka makambo ya ville fo kotaka mai ah, oyo ezali na bolo yo obebisi nini eza nini na bolo ozamona ta eloko ta nzungu ni tension eza nini na nzungu tala omoni sikoyo ta nzungu echelle nini intention yo nini na nzungu tala ngo tala Eza nzungu tala ngo bien tala te tala ngo bien ndenge basali na nzungu ngo tala ngo bien tala ngo pina bien intention ezalaka nini na nzungu soki otali nzungu pena ntango osimbaka ngo intention ezalaka nini eza mokolo eloko nango loba nayebi eza mokolo olobi te naza mokolo mbuta ndavwana tave mubata mankenge bukatele bikama masili loba omoni mbuta likambo kaka ndenge ezali yo wuta mbongo ya bana oyo nani nani wana titi na brigel nani brigel basali nini brigel surtout na lokuto titi problème nini eza te mais brigel nde namoniki mingi mingi soki kaka naza kobima wana na kwe wana utumelelaka wana soki naza koyawa mwana kwe wana epata nongi epata nongi mwana mutu nde nayebisanga yango messi asi nde motema elai na moi nakota duti ntango nakoti duti buyi mwana mwasi meso mabima mweni pata Chavo eh, mbuta eza nini? Abuta ataki ngala vo chusu maza kanwa kanwanga kasi kashu kashubanga ko. Chavo soki nalandi olingi oloba likambo ya Brisel ko? Brisel. Asali nini? Brisel ngai likambo ngai eza nango Brisel akoki kosololaka na zeli garçon wana na bacoin te. Quel est le problème? Brisel aza grand garçon. Grande fille. Olobi? Oyoki. Ça va oyo wali lobi. Azali grand garçon, aza aseleli aza mwana mwasi moko boye, aza oya boye, ye mpe aye na mwana nani na ye wana na ndako boye, bakoti mpe boye, ntango bakoti boye kaka tata na moni. Je peux loba eloko nini ese kaka te naza koexplike yo nde po ocomprendre nde eloko mais ti olobaka boye fo pesa le fils ke gilino nini valeur puisque nga moto olomona ko borapela nga redi ya miss vana tosolola obandi bien obandi bien vana tosolola te wana sikoyo nabeteli yo vocal ya redi isa isa mwa luyala mene kosolola na babalabala wana eza important te ide no sikoyo eza nini mpona mwa ide na ngai ezali zeni garçon wana ifo ya kokanga lopango akanga na mwa lopango aya akanga na brise lopango mpo ngai nde tozala na bana ye oza komona ndeko na jekundonga na scorpion rouge full bus aye kobala mwasi na eza elelo kale Bon, akanga lopango si je me trompe, nous sommes des oiseaux, toza bato. C'est ça. Omoni eza ke C'est ça le métier. ndenge Bruxelles azalaka mingi na jeune garçon na libala bacoin esalaka bien te. Oza na raison. Bon, donc c'est que mwana mobali wana ye akangeli lupango. Aya akanga lupango mpo ngai tozwa Tozwa valeur. valeur. Ngai tozwa valeur. Ye Bruxelles yango aza wapi? Nani mbrize? Tata. Isaswa. Namoni koliko. Oui mbuta. Po kutala kutala Elena Mwila tango ba tango mesa ya okanga lupango. Papa na bongo azalaka calme. Wala ozwi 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 Peter Pedro mutema Maria Mayani. Je dis aujourd'hui maman Kuba passer sans oublier. Passer le pépé. Pépé Kwanzila. Ye asala valeur lelo maman to aza aza honoré. Honoré, honoré wana bébé. Ça va? Yo na otala kisungi sungi na makambo bato boye po ani. Yo. Nakolala. Yaka boye eza puisque ti tovandi kinzonzi boye eza mpona bolamu na yo. Tie pemelo na valeur. Yo so ozali na Congo oza moto moko ngambo mpena na yo inde ti batyala mwana. Mbota sonnerie. Omoni zo otala nga mwana na nga boye pembe na ye ilongola nga susi ya ya makoso. Te ye Otala pembe ni aza na basante oyo mpena mege 30 ayaka nango batyala mwana yango. Yango. Yesa opas. So ye ye ntango na mbele batyala mwana na mbele batyala mwana na bise ake. Yaka yaka pasi. Papa lo ni mwana boye. Utyala tyala mwana. Utyala tyala mwana yesu akabikele. Yako boye. Eyoma. Te monene. Yo eza grand frère. Eloko ezoboma eza boucle d'oreille. Oza trop musique. Bima boye. Simba boye te. Ah, bongo osimba simba. Yo vena yo so ozalaki mpena na mboka nayazwa mpena kindoki mo mpena ya haute qualité. Pe mikolo na oloto mingi na butu eh. Bon, eza boye. Vanda nano, vanda vanda nano puisque yo moto oza ntungi ya nsina ya réunion lelo. Vanda. Yebike na bota bino. Eza boye titi. Tataka ngo eh. Titi yo eza mokolo malgré nga nde nauta mboka bolingaka nga te mais nga naza tata kulutu na bino. Mwana yaka la. Mbe Abaya sukali. buwangi na mbuta. Abengi nga nazalaki na nsima na bilanga kuna. Simba. Wapi pondu nango omoni eloko nazalaki nango Simba. oyo eza lokola trophée. Yango yo otela mapango bato. Na ye puisque leki na nga tata na bino ndenge eza tata na bino eza tata na bino eza boye Bruxelles akoli bozomona tata bino bomona tata ya mokolo ndenge abaya lobi na place mwana mobali wana ayaka atelemaka na coin basololaka je pesa soni. Yoka nanu papa zoloba yoka nanu. Normalement Akage noir. Kala pi eza mpona bolamu na yo. Yoka nanu mama zoloba. Yoka kasi kala pi omoni eloko na simbi omoni eloko na simbi eza pondu. Loba loba papa toyoka toza mamoto eza pondu na bino bajeune okosala mpe elemba fololo bolingo na place botelemaka telema na coin mobali na yo tokosolola na ye aya akangela lupango. Eza boni idée. Omoni yo moko esepeli. Akotomboka nini? Eza normal mwasi lokola mwasi kitoko lokola mwasi ya monene basi yo olanda ngai. Omoni ba omoni ba question yo eh. Ça va. Il faut apesa ngo valeur. Tosali boye ngai naza mokolo nalendu ya te navanda boye na busali te na busoto boye ozo komona puisque noko na bino allemand le foot le full boss. Le full boss. Allemand le full. Bokilo ide yo oza kuna encadré bana puisque kotela boye oza baofele moko bandone oza komona. Ebo mama sade. Bakupa na mboka nakocoka na machine. Oza balikama eza ya nécessité mais eza normal te. Oyo olobi yango wana esalama. Nga nabota te puisque na respecte maloba papa. Papa ayebisanga nabota te nabala te nafutela te nakokufa mpe te. Lokola ngai bimi ndoki. Ozala bo omona suna ye na coin akoya mpe okosorte. Boye te, ezalaka boye te, non. Elingi oloba te soki nakuta mboka na ye, ngai eza mowumbu na yo. Soki bongo nakei, ozali mbuta nde ozali mbuta, mais eza kopekisa mpo koyoka. Soki bongo nakei, nazotika yo, yo te mokotelaka bana no, zala na bana na yo. Merci. Nani? Nazokanga biloko na ngai. Nani? Oza kokendwa. Nakangi biloko na ngai, nakangi biloko na ngai, tikala na bana na yo. Ntango ntango okende pa mamima motema babarafi, ntango yo okende pa mamima. Normalement faut bayoka ngo, normalement faut bayoka ngo. Merci. Naye na koli na ngai, nake na koli na ngai, nayaki nango. Merci. Tika biloko wana. Nani? Ngai nakei. Soleni. Mais ye bango. Mbote soleni. Makambo nde osali yango. Tete te, ezokufa atinga na maboko na yo. Makambo tete tinga na maboko na yo. Merci. Te, toza nde kosolola en famille. Te, en famille te, en famille te. Toza famille. Yo na nga mobali na tata na oyewa ngai deja babengani nabengani yo te. Na longwe. Nabengani na oyebi so de vérité. Papa, papa. Olingi informatique de puroni mpo nini yo ozali? Papa, Brisel aza te. Nani? Brisel. Olingi nayokinga mobali na Oza mokolo, oza mokolo. Papa, yo abi oza papa nete papa nini nga kuna papa ne papa naluka mwasi na ngai. Oyo oyo oyo. Boyebi tatouage te. Nazongi mpo namoni, nazongi mpo namoni mpaya ye. Merci. Mais so mpaya kei, nga mpe nakei, tokende nzela mo nafanda na yo, nafanda panda te 3 semaines. Panani? Panda yo. Yibinga po bobenganga boye nde. Simba, simba. Telema, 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 telema. Sikobe komi tuka. Panda. So omikangeli lokola prison. Nakangi bino libanda. Brisel. Zoba. Ozali ndako ngata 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 te. Papa, bonjour, nisinga na yo mona mona yo oluka te papa. Brisel. Asati poso ozepekeli bisanga. Toza koluka eza te. Ngai tata na Brisel. Panda wana. Na vwanda. Na lingota. Odobi. Singa famille bendaka mikate na te. Mopaya. Yo sio famille na singa. Mopaya. Yo sio famille na singa. Bima, bima tusola na mopaya. Bima. Papa, bonga amoni soka ye. Oza kwenye oyola nga tate na Brisel d'Avoine. Bino bozodiscuter. Olingi okomprendre biloko sikoyo ngai eza kofandisela. Bon. Oyo diafliri na ngai. Nani? Oyo diafliri na ngai. Ah. Parce que papa kulutu. Ah, oyo diafliri. Nalobi boye. Oza musulman? Te. Oza libandi mpona? Héritage ya famille. Dikosi mpe héritage ya famille. Nyonso ezovanda nyonso eza héritage. Yo nde jeune garçon oyo bapanzi sango, yo oniakotaka Bruxelles. Donc yo mobali na yo obimaka na ye. Mobali quartier bayebi te ngam na vivre na Bruxelles koto oyo. Vanda impoli, vanda. Oza pa babokilo make aza officiellement te, oza pa boki mikitisa. Papa yebi nga bokilo. Kama kana pi. Epo babenga bokilo. Eza boye komona boye make tatouage na ye, toujours joueur musicien soki nani yango te. Motu eza nini ya motu eza nini? Papa aza mokolo ibwabuvo savo yetu wa Kongo tuna. Papa, ngai yebiki Kongo te. Omoni kojo donc tolongola grand frère ya Gisele classe titi, nalongoli classe mpo buzoba eleki nga mona ozonga classe, mais eza boye. Papa, yo âge ese avancé déjà, ozonga su classe nde? Nakotanga naza mobutu, nakotanga eza boye. Papa, zwa baresponsabilité na yo. Mwasi mpo ozala lese na ye, nayebi ke oza na famille, oza na bandeko, bosolola, bosala effort. Boya bokanga mwana lupango. Surtout ça. Parce que quand il eza Ozala à l'aise. Naza komona bino kaka na balabala po opesa lipalipale. Opesa Papa, naza bokilo. Zela. Respect bokilo. Bo nano komi bokilo te po. Po obenga bokilo awa wapi? Olingi okoma nde. Eza elobeli. Bon, eza Opesa boye. opesa lipalipale. Papa abimaki natindaki epai ya ya nani Gandi Ndongal. Wa cameraman. Ouais, ingénieur azoya. Mais plein de responsabilités. Zonga solo na famille na yo boya kokangela mwana lupango mpo epesa yo valeur, epesa mpe biso bapara valeur. Nani bandino moko valeur. Donc c'est que toyokanga lupango. Boya kokanga lupango. Donc ngai toyokanga mwasi na lupango. Mpo ozala à l'aise, okozala na privilège, mwasi mpe akoya mpa na yo alali mpe 2 jours, 3 jours. Même un mois, un même un an. Genre moi. Papa, ngai naza famille menayam, famille na biso eza biloko mike. Kokanga lupango, eloko kokanga lupango. Oza famille nini? Menayam. Hein? Menayam. Nini? Merci. Te abaya. Oyebi 90, tobengaka 90. Mimose. Oyo bandeko na ngai. Apa soja bela dikosi. Comprends yango, hein? Sentir, hein? Sala boye. Yo sala effort. Hein? Ndenge nini oke boleki epesa mwa famille toyokanga Boya lupango. kokanga lupango. Papa, toyokanga Boumela te. toyokanga lupango. Boya kokanga lupango. Papa, tobatela eloko tolobi, bobi nano osani. Oya okanga lupango. Merci. Nakobisa famille, navandisa famille. Navandisa famille. Mémoire ya Nzambe. Bongo papa, ne babe kombo te. Papa. Bongo papa. Nga papa Bayasike kapu yukaja. Papa, bayasike. Kapu yukaja. Nga naza pressé ti lobi fana zonga mboka. Pakulutu. Yo vandisa famille oya kosala mambazi balobi. Donc biso toyokanga lupango. Oza pressé na moko oza chaud hein? Nalinga mwasi nanga mingi. Ah, ça va, d'accord. Ça va. Papa abaya. Atika uya uya baluka munoko pambu beti ici. Papa bilo mike na kokanga nanga kombo yango. Abaya. Nga na mutu moko donc ya chance. Nga nabotama na chance. Alobaka yango. Mpo lipamboli bapesanga bene benediction, lipamboli ya pamba. Chance ya famille yebi te. Donc quartier oyo ndenge bokosentir, hein? Bokosentir. Bongo tina nsima boye fwa. Eza na liyo. Yo ma biso tonga lupango. So mokangela. Okangolo mwasi na Nga mo ndawekanga lupango, lupango ya mwasi na nga boso bomokangela nga. Na jano na yo. Beau-frère. Musopa mama. Musopa mama. Musopa mama. Yoka lupango. Yoka lupango. Musopa mama. Pardon? Oza intéressant. Nasali nini? Oza intéressant na libandi na yo. Yoka lupango. Mpona kopi na nga. Kopi na nga. Oye, Fally. Papa. Bandeko babokilo na yo baza na mbongo ebele. Nande. Bongo problème nini yo bokweyisi mpo bakende kopesa yo permission okende kokangela mwasi na bango mwasi na yo lupango. Te eza problème te, babokilo basepeli kaka honneur nakangela mwasi na nga. Bapesa yo cadeau. Nakangela lupango. Ah. Nakende kosala mwasi na nga ndenge nalingi ye mpa koyaka mpa na nga une semaine, 2 semaines abina kaka nakangela lupango. Wana science ya famille. Mwasi no apede ana. Mwasi apede ana okanga lupango. Apede. Ah. Wapi? Apede ana po wapi? Ko mpana bango awa. Tala bango vraiment awa. Mpana bango awa. Lupango kitoko eh. Tokanga deja. Lupango kitoko. Batongaka na babrike. Batongaka na Batonga babrike. liboso na nini? Nice. Babiloko to brike. Oye na kadena te. Oye na kumba te. Tokanga biso deja. Gagner. Donc ne boye quartier bakosentir. Eza bomba moko zuma. Nakanga lupango. Obi rosa. Oma. Naza Wana chancel. libabe. Naza chancel. Obi mwasi kaka libakasi. Na nini? Wana libabe. Libabe. Aza na chance. Chancel. Aza na chance akangi lupango mpona ke mwasi na ye. Rosa chancel. Bana ndenge eza na mwasi akomi mwasi nanga papa. Eza sapeur ok. Soit Ray-Ban. Uzalaka buli pure. Oh, uzalaka buli pourquoi? Uzalaka buli oui leki. Yoka. Oui leki. Ngai tayo, ngai yaye yo. Moni. Papa, nga nde na bosile loyi funa olala na nga. Mais ndenge ozonakangi lupango, nokobanda koyaka na nga ndenge nalingi. Kasi bongo Aza na Yango wana, eza na raison na yo. Kasi. Wala Chantal, nga na kuta empoisonné ya boye te. Ya, bata. Papa. Rentrez bien. Oyo noko, oyo papa, wana ndeko na nga. Nga ndeko na mwasi. Kasi kaka bila kindoki. Papa. Oza kokota boye. Lupango, lupango biso ya bino nini? Te papa. Nini? Tala, papa, kulu, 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 Bino bayisa kulu, mwani. kulu, ulatinga ba gilet, Papa nini na lupango? Zela. Lupango yanga boko kote na Papa, okota Papa okangela biso boye. Ebongo ola libanda. eza kokanga bongo teke eza kokangama. Bosola nini? Mais ko nala soki lupango eza yanga moko. Papa, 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 eh. Oh, Zela. Olinga mata yo na mokongo yoki. Papa, Lupango ya mwana yo oza komata yango na divorce. Boza pere moko. Bakoza spermane toni. papa, papa, papa. Loba na ngani. Olingi osala nini? Eloko nini yaki kwa Eh, ngala? Zela. Nakosala Zela. eloko ya ligorodo, nasali Zela. kaka. Papa Kulutu. Papa, tuza mikolo. Ngai nayebi bino te, boyebani te. Bafami na nga. Oyo milimo reni eh. Yoka, yoka. Touti banzela na biso. Bokilo. Baza bokilo na nga. Asekisi ngai ye. Asekisi ngai akanisi ndeti alati ba nini ye basode wana ni. Nakosala ngai nini? Boyebi te, bisika touti tokutani na nini? Nani? Bofongola nzela toleka. Bosola nzela nini? Bino bosola mwani. Okangaki da lupango bokota. Bokanga lupango, lupango na bino. Kombe bayebisaki ndeko na nga. Bakanga lupango. Na ndenge nini? Nende boye. Yo zela na. Kasi nga Leki na ye. leki na mwasi. Oza mobali leki mwesi. Nga za mobali. Nga nga wana lobi wana. Leki na mobali. Tolingi tokota bango base kopota. Bon frère. Kasi pas frère, gros doubin. Papa. Papa soki yo futeleka ngai Oza kobeta tele militaire. Ozali crime. Nayebi kaka oza yaya, oza jeune lokola nga. Akokanga. Problème eza nini? Nga jour wana na ye na ndako. Nakoluka mwasi na nga nde na mesa nakoya koluka ye. Papa apesi nga kiti. Papa kutu azalaki na témoin. Kutianga témoin biso ba te. Yoka mwana. Ngai naza moto ya témoin te. Ngai naza moto ya armée. Force bavol, kotianga témoin te. Natambola na Na libre. ye, ngai na ye. Papa abisi nga te yo ndongo oza wana okoki kotemisaka mwana biso na bakwei te. Po oya okoki kokoma kokota fo kanga lupango. Soki nake nazwi papa na ngai na bandeko na nga tokanga lupango. Kanga lupango oyo bayebi biso kanga lupango, oyokangi lupango boye. Bakanga lupango nde. Bakanga lupango nde. Bambali. Explique, botinga explique. Kanga lupango bayebisaki yo eza ya boye te. Oye ose présenter na famille epa na biso. Voilà. Kanga lupango ya boye te. Kanga lupango. Opesi libandi valeri Famille bakangi lupango. Oyoki Oyo bandi oseli, oza bandi oseli, oza kimi. Te nga aza bandi te. Kibandi nini? Songo na osoma loka papa. Eza boye. Papa ezala mbala suka. Kaka ndenge osali boye obima moko avantire. Ti balobi okanga lupango ya boye te. Te, tika. Yo bosaka te monel masolo boye. Matanga boye komema nga sute. Mbala suka namona sima mwana te. Batata nanu babanakangi lupango nde balobela kamba. Bango balobela na Okozana na autorité. Papa, yoka papa. Toza si babokilo te, puisque si obebisi. Eza faute no te. Faute eza ya mwana, et puis oboti mwana libandi. Yango na comprendre bakoma bake moto ya libandi soki oloba na ye fo alataka chapeau. Soki alataka chapeau te, maloba nyonso soki libandi maloba nyonso Bokende tata, kama bakende na bango, bokende, bokende na bino. eza eloko juste baboyeli banda lelo baboyeli nga mo chef de famille na So bino baboyeli batanga boye na onoyaka suti. Bokende, bokende na yo, na mobali, na yo mbaye, na mobali nani. Mwana aza kokola na attitude ya Kadhafi. Mwana libandi lokola place bankewa basiekila. bino nyonso famille boza ndenge moko boye na intimidation oza na indice militaire drapeau France na Angola Ancien combattant. vide esenga trop donc elengi na trop donc bambote eza ebele ya kopesa donc maloba donc eza ebele mais taka nde mpena te mbote ezaka trop na mwasi na nga moko gizimi motema donc wana presque motema elalaka donc yalengi trop yayebi gizimi motema bave mpe bazali mpe na nga mpena donc na monnaie base ya tresege wasimaka macanal plus tozwi vgides tozwi kenzo ingénieur ingénieur ya makasi bango nde wana mpena babiro senti aleli mavila masa pembe te ya bon ekufeli te nde ezalaka bakombo mwa babiloko oyo kombo na nga papa soldat ndenge bomoni kaka idéologie ya bambila papa soldat mpenza donc nde eza bongo ebele ya koloba eza te napesika mbote epai ya ndeko na ngai papa denis ye na mwasi te maiget bana na bango bana moko très éduqué mwasi na ngai mana ye en tout cas mingi mpenza ya kobakisa ezali te merci. Ya père, moi liloba. Ouais, dans les bons quoi. Eh, ça c'est le voix de papa Baya Sigre Kapo Lukacha. Notre m'a dit qu'il peut encore. On applique terme oyo biso tokipana biso te biso nde bulo nde kaka. Eh, bulo esili na ngodo bulo esili. Eh, ba basalami yango eke kaka. Napesi na Nzambe merci mpona apermettre biso kosisa eloko oyo parce que eza hasard te. Il y a des gens qui ba basalaki ba programme mais esimbi te. Mais biso soki esimbi boye donc Nzambe. Ah, na opesa su merci na, na leader Bem Mémoire ya Nzambe apesi ba opportunité oyo donc ya dégâts ya dégâts sans oublier mon boss privé ah, Diego Nongala eh, l'autre m'a dit eh, Scorpion rouge full boss eh, donc ya yo yango oyo nayebi ke ntango nalongwa nakende donc seke na polo ya to mon cœur à moi Elena Mwila allez bon quoi. Eh, awa nyonso bien nga artiste ya groupe contrôle d'Afrique na remercie na Nzambe mpo artiste artiste komboni kombo na artiste artiste Matuidi na remercie na Nzambe mpo na grâce oyo asali biso napesi mpe président na biso BN merci mingi na ye moko les gars cameraman les gars ingénieur mbote na yo nabosani te staff nyonso ya makayabu toya kuna bamama lor mabebe na kati ya tokofile bave bakishi bango nyonso mbote mbote yangelingeli eyo yangelingeli bino boyebi gisel nzaka artiste comédien longola chapeau tomona yo kosa ouais ya toza wana tolinga eke likolo eke likolo staff staff kimbangu staff kimbangu salu kimbangu ya bino yango wana gisel nzaka yeyo yangelingeli vie na nga drisha na shikwanza napesi bailo kanto soba de soba miyanke lolsega bana mobale de cris napesi lisusu vie na ngai pedritu na 30 ya bino yango etoomema kaka ti likolo ya merci merci vraiment mosala nde balobi ke mosala esalami vraiment kitoko fort mosala esalami kitoko mosala oyo artiste na bino papa moi beli papa moi nde eh, bambote na nga papa nani papa moi papa moi ye nde bambote na nga ebele kaka na komanda juma champion d'unique maître nderwa nzambe atabaku na kati ya palanka eh, repanda mbote na yo yango ebele mingi olobi eza te eh, bambote kaka ebele. Mama kombo Kombo na Bruxelles. Ya mwa liloba par rapport à tournage ya lelo. Ah, mpona tournage lelo eke bien. Donc esalaki kitoko makasi. Kombo toyoki te? Kombo na Bruxelles. Ya mwa liloba. Tournage eke bien tosepe na yango bato bazalaka préparé mpona kotala ba CDR ekebima. Donc na pena mingi oloba te. Allez bon. Boa tarde, boa noite. Bato nyonso oyo balingaka groupe contrôle d'Afrique. Président fondateur Ben Mémoire ya Nzambe yeyo leader groupe contrôle d'Afrique. Esengo na ngai eza kaka tobandaki makambo oyo mpe tosilisi yango. Oyo ezala mpasi nde kosilisa. Kobandelaka bien mais soki kosilisa. Biso Nzambe lokola azala Nzambe ya mawa afacilite biso tokosilisa eloko ya na kosilisa. Ya koloba eza mpenza mingi te toza na basoutien toza na bato baosoutenir biso na biso contrôle d'afrique tokobosana bango te toyebi ke nde ezalaka kaka ya liboso mbote na ngai naopesa na staff na nga génération guti jouer le ballon nabosani te wa bayaya na nga nabosani te lisusu staff ya bamasa na nga mpe lisusu banini ndenge ezalaka kaka.